Ndeko ya Congo, tika na betela yo lisolo, ndeko tika na betela yo lisolo. Lisolo nini na lina betela yo liko, lisolo ya idepes ndeko, eh? Idepes makambo iko lakisa biso bandeko, eh? Toza komona makambo minene minene benabwe. Na idepes oyo aza komembisa biso makambo minene minene boye, toza kokali susu te, eh? Toloba te, eh? O babale minene boye, idepes aza komembisa biso bandeko. Boza na kabila biro lisolo ya idepes. Balo ki nano libanda wawa, eh? Ndeko ya Kongo, tika na kabila o lisolo ya idepes. Bandeko boye bike idepes ebengisi meeting lobby na Kinshasa. Balobike batu babima bakende ko sala revolution bakimisa kabila n'est-ce pas bino so bozo mona ngona ndenge eza ko lisolo eza kotambola na Facebook n'est-ce pas me loko za okamu sezali nini parce que révolution ba sala ki na baninga na bango na opposition ya le 19 ou le 21 na le 20 na le 21 IDP se boya ki ko kende bino moko boyebi ezangande na lobby yango te bino moko boyebi IDP se boya ko kende parce que bango balobike bazaki ko kende dialogue baza ko senga dialogue na Kabila ba kende dialogue eke bango ba ko kiki jamais ko za la ba irresponsable ko bimisa bana batu libanda ba kende ko beta bango masasi bon lobby siko ba or siko mache babengi awa Pona nyako bima lobby, c'est que bana bato. Vous voyez que tout ce que vous êtes en train de dire là, ça devient trop contradictoire. To yebite soki politiko IDP se za kobeta, za politiki ya liyo, to yekomika kaya kobeta dada, bula to liya to kende. C'est quoi cette histoire? Bo siko lobby, bo bozo bimisa bana bato, bo lobby ke, revolution wana, yote koleka opposition ya sala, ebengi faki bato libanda, bino bo lenge kite kofer bato ya bana bato kokufa. Me lobby bo bengi bato, soki bato bakufi lobby, bino tende bo bengi bango, Ce qui est même grave, ce n'est même pas que balba ke balimba za ba responsable ba bimisa bato libanda te. Félix Tshisekedi yemoko na monoko na ye alobaki ke bango baboyi kobimisa batu libanda parce que soki révolution wana ezwi donc esimbi eke bakimisi Kabila ça ne vaut pas la peine parce que armée eza na maboko ya barwande donc eza na ba infiltré ça veut dire que armée nde ekoyiba biso nani comment ça s'appelle victoire n'est-ce pas et que ça ne vaut pas la peine bokimisa Kabila alors que armée za rwandaise et elle susu ko récupérer pouvoir bosco Félix Tshisekedi question n'angeza libo lokola bino il dépasse bolobaki bo décider ki bon OK boboy ko kimisa Kabila parce que pouvoir ko zonga na maboko ya ba rwandais bosiko lo vitam bo bengi si batu bosibo bosali armée na bino asika bosibo sali armée parce que armée wana kaka yango wana ezali wana non donc lo biso ki tol ba par exemple lo biso ki bat babimi et que bakimisi Kabila Donc, ça ne vaut pas la peine parce que pouvoir est causé à ma boca par Rwandais. C'est même grave. Tu as déjà que l'armée rwandaise est traversée les sous-sous. Donc, il y a les sous-sous qui ont renforcé na kati. Parce que nous avons besoin de battre qui ne cause la révolution, balba na Kabila a dégagé. Pour la lobby, ce qui Kabila a dégagé, pouvoir est causé à ma boca nani. Ah, il dépasse beaucoup quand on makambo yoko. Oye kwa mbali ba politiki ulokola ya liyo to. Oye za malamu te. Awa peta mbazo bozo koloba boye tozo yu balisusu te nani ndaza koloba. Paske IDP sipe zana mikakatano. IDP se koma mibale. IDP si wenge BCBG na wenge maison mère. Don IDP si ya mama Marte na Felix na mususu IDP si ya wa Republika. Republika nde batata wana ya mikolo wana ya ba mechan. Batata wana oye ba jalou. Oye don ba banda IDP si kala don bazo ko lingata ko. Bazo mèm pa ko lingata ko. Au kanisa ke pouvoir donc bifter ke ko le kabango ata na zolo boy jamais siko tant bozo ko pesa ba message ya IDPS tozo e bali susute IDPS nini ndeza ko pesa message parce que bo ki ko za la contradictoire ninge wana te lobi bolobi li solo mususu lelo bolobi li solo mususu ça veut dire que za IDPS mi bali ndeza ko loba parce que lobi boloba ki ke boko kende révolution te parce que bana bo bolingo za ba responsable bobo misa bana batute lelo lisusu bo ing bat bake ndi libanda bo mali te za message mi bale contradictoire pour na mouvement moko IDPS ni lobi IDPS ni zo lo bate lobi wa boloba ki ke boko kende ko bundisa Kabila te parce que soki bolong Boboto liye pouvoir yokendeka na maboko ba Rwanda arme ko boto la bino pouvoir et puis na Kinshasa bisengimana zali bisengimana ko boto la bino pouvoir na bino lobi lisusu wa bolobio batu babima e bongo lobi soki bokimisi Kabila
Bisengimana aza na Kinshasa te? Si bisengimana aza kakawana. Bosi bolongola kie? Plan B eza wapi? Parce que bolobi ke arme rwandaise ezali. Ezala ki yango bokenda kite. Siko eske arme rwandaise elongwe? Ah, les aventures de les aventures de IDPS bandeko. Mbalo na kanisi na obimela na gauche. Na bimi.